Mbote, bonjour à tous nos téléspectateurs et internautes d'Océan du Congo Télévision. Je suis Doriana, la fille intelligente. On a mission à bino, parlons-en. Merci à Kabouya derrière la caméra et à vous, chers abonnés de Océan du Congo Télévision. Vous informer, c'est notre devoir. La vérité, de solo à travers nos émissions. Tokosola maebele à travers cette émission, tokosala analyse sur marche elekaki mokolo mwa samedi. Toyoki baintervention ya bandeko ebele na ntina na yango. Tokosola mpe sit-in oyo ezali prévu le jeudi, kaka opposition mpe nde atie yango lors ya conférence après marche. Nde tokosolola maye matali ekolo Congo. Tokobeta mpe sete sur situation sécuritaire na mboka na biso. Mais nazali nga moko te, nazali na mwana mboka maître Son Paquet na ye nde tokosolola maye matali ekolo Congo, apesa makanisi na ye lolenge mboka ezali kotambola. Mbote, mwana mboka. Mbote, Badoria. Boni santé? Santé kitoko. Merci beaucoup. Tokoti mbala moko na vif ya sujet na biso. Nde nalobaki, toza na mwana mboka maître Son Paquet, akopesa makanisi na ye lolenge kani marche elekaki mokolo mwa samedi mpe baquestion ebele oyo tokotuna ye à travers cette émission. Mwana mboka, d'abord mwa liloba na lolenge marche elekaki mokolo mwa samedi. Tomoni ete marche elekaki ezalaki ya opposition, bandeko batambolaki, jeunesse ya UDPS mpe etambolaki, et puis kote kuna mpe ACP, AVC, Ngobila mpe atambolaki. Mwana mboka, d'abord le fait oyo gouverneur acceptaki trois marches à la fois, baactivité ya minene ya baparti mpe ya minene, mwana mboka, par rapport ya marche, olobi nini? Par rapport à marche ya liboso, gouverneur aza motu moko bakanga ye se atie désordre na kati ya pays, kati ya mboka, kati ya capitale. Jamais akoki koautoriser trois marches le même jour. Donc oyo ba côté pouvoir nde baye suki déranger marche wana, itinéraire ya oyo bapesaki bato opposition, Super Lemba, bango bapesa bango sikoyo na rond-point Ngaba. Mais bandeko ebele, surtout bandeko ya UDPS, alobi officiellement gouverneur asololaki na bandeko na biso opposition, marche na bango ezalaki prévu pour le 18, bandeko ya UDPS ya bango ezalaki pour le 20, ACP ezalaki pour le 20. C'est-à-dire l'opposition d'abord a respecté jour oyo gouverneur asengaki ete mwana mboka ye nde asali le 20. Yango esali que tout le marche ekutana. D'abord, mpo na ngai, aza na droit kopesa biso itinéraire te, aza na droit te. Congo eza biso nyonso. Liboso ezalaki na Tiango, Tiango zone rouge. Tokomi sikoyo na rond-point Ngaba. Chaque fois tokosala rond-point Ngaba. Sikoyo aloba non, bino rond-point Ngaba te, rond-point Ngaba apesi soki bato ya UDPS, bino ati super yango te. Eza sikoyo bato ya rond point mpo baya ntina kote so na imka baleka nzela nini? Bato ya super mpo ke ntina triomphe baleka nzela nini? Ezaka nzela moko te. Yango te, eza désordre de la santé. Mais mpona nini te l'opposition atosaki date oyo gouverneur apesaki ete ya le 18? Mais d'abord date ya le 13, ntango balingaki yango, toaccepte yango. Yango mpe bino botosi te date ya le 18 oyo aproposaki, mais boyebaki bien que le 20 mpe ba UDPS, bandeko ya UDPS bakotambola. Biso toza na régime ya effort, biso na régime ya obligation te. Toinforme bino, tosala marche tel. Eza sikoyo yo gouverneur ya ville ozi badisposition na yo, toyeba non non ya compose biso te. Baincident oyo elekaki na marche, tomoni comportement ya la police face ya population dans l'ensemble, okoki koloba nini? Tomoni me mwana moke abetamaki, bamosusu batraite. Tomoni ministre intérieur alobi mwana wana azalaki kuluna, balakisi baparent na ye bavideo ndenge abandaki. Bamba mabanga epai ya basoldat. Basoldat bazwaki kaka juste pour calmer. Comportement ya basoldat face ya la police et puis comportement ya mwana wana oyo batraité de kuluna, oyo nani, ministre alobi aza kuluna. Mwana azali kuluna te. Mwana awuti bavideo ezocircule nda bandaki kobamba basoldat. Mwana aza même aza kuluna, même aza kuluna, aza na Paris, aza 12 ans. C'est mwana, mwana, mwana aza, babibi aza kuluna. Ese mwana so asi machette, esinga akobangisanga, abangisanga te. Aza mwana, aza na 12 ans, na capable de maîtriser. Mais comment bino ya kuluna bowita soda moko akanga, kisa soda moko akanga ye, et puis boye soki 5 obali kobeta ye, eza infraction, violation droit de l'homme. Ya mpe partout, so nayebi partout, États-Unis, partout bakondani yango, ezanga te. Na Angleterre bakondani yango, États-Unis bakondani yango, surtout bakondani yango na ndenge marche, bavictime. Donc nde bayela bamachete. Donc machete eza déjà infraction. Donc bango faut bazala condamné totalement. Donc machete eza infraction, babe yango arme blanche. Na policier, moto oyo mibeko aza na machete, omoni ke mboka eza kokufa, yasi mboka te. Mais par rapport ya marche oyo, quelque part ebangisi mpe bayi opposant te ke mbala nsima mpe batia mokolo mosusu batambola, parce que tomoni lolenge la police asali. Mais baopposition mpe batenir kaka, balobi jeudi mpe bakosala sit-in. Bandeko mosusu mpe na ngambu bakoloba opposition nde asalaki mpiaka, eza opposition le plus faible ya oyo nde basangani, eza opposition le plus faible. Parce que ekoki kosala perte na bandeko na biso basangani bango 4 ke mbala ya nsima mpe batia marche lisusu. Soki nayebi ke motu aza faible, aza makasi te, odantelekali mpani notika asala ndenge ali mpona wiki aye azala makasi, akoka te. Mais ntango yo moto abi nga aza pete, otika sala na pete na nga, tika sala nazo réfléchir. Après sikoyo ye moto ya makasi, siko seke yo moto aza pete, se bino moto aza pete, bozobaka nini? To baza agité mpona nini? Polisi baza pete, botika bango bazalaki pete na bango. Sikoyo bino sikoyo boza agité, bino tout. Il y a aussi de commentaires oyo bandeko mingi bakotia, balobi Moïse Katumbi aza digne te ya kotambola mpo aloba vie chère. De même Matata Ponyo, baza digne te. Mwana mboka, mpona yo? Donc ba batika kokende de gauche à droite. Tozala ne bilan na bango, baza na bilan te. Yango moto bazosala badeko oboye, aza na droit na ye ya kotambola, ya kolobaki non, vie eza cher mpona peuple congolais. Ok, merci beaucoup. Nous continuons avec cette émission. Tozali na mwana mboka Maître Sampake, tokosola mai matali ekolo Congo, toujours baanalyse lolenge marche elekaki mokolo mwa samedi. Bato ebele batie bacommentaire sur ça, par rapport ya comportement ya la police, par rapport mpe lolenge baintercalaki marche wana. Mwana mboka, tomoni Frank Diongo mpe atelemeli marche wana, alobi pendant marche wana bato na ye mibale babungi et puis 20 blessés na marche. Asengi enquête par rapport ya marche oyo molekanaki. Et puis ndeko nani mpe auti kosenga enquête par rapport nango. Mpona yo, est ce que vraiment enquête ekoki kosalema lolenge bandeko baa kosenga? Balobi mort ezali te, mais Frank Diongo alobi deux personnes, bamilitant na ye, baza baporte disparu. Donc mpona nyonso tu wana, me basala enquête. Nde bazoloba ke basala bakende mpo na CENI, ekobuti na rien. Solution ezali faut kokende na liboso, faut kokende na élection sans Félix. Ya mibale, faut kosala tout, kosala révolution. Mais na basondage ebele ezobima déjà, na baselon basondage, président Félix aza na 60. Wana basondage na bango, biso pepe te. Oza sika. Biso ya pepe te, wana ya bango moko nde bazoprépare. Biso todosala sikoyo révolution, sikoyo tobengene avant. Oza sika. Tobengene. Na marche ko bokoki te, la police. Zela ya sikoyo ye mpo napesa message. Mpo napesa message, je suis congolais. Ok, bah, je suis congolais de naissance et kinois. Donc message mpona ye opesa mpona peuple congolais de Congo mobimba oyo baza na monde entier. Donc faut tosala révolution moko d'ici fin juin, le 30 juin. Ekozala ezala forme, ezala forme la deuxième indépendance. Ozo comprendre? Bon, bakoko na biso babandi biso, biso bato tobotami bien, bakoli, bamoni bazobeta bandele, baza na otage, konyokola bango spini ti baye révolte, baye kobenga bandele. Donc bayosenga indépendance po nini? Po bazala libre, bazala indépendant, badépenda motu te ke azakabuli ta otage, basala forcé. Okopale biso mpe sikoyo tomoni ke non, faut tokoli déjà, sikoyo faut tokende. Donc Congo, peuple congolais, bana na biso bazoya nsima, bakoko na biso batika kozala mpe libre. Pour so otali bien sikoyo nde tokende boye, nde otali oza droit te kobima libanda, loba oyo boye, yo bakangi yo. Eza mboka na yo, ya droit na yo, oza na droit koloba te. Balobaka so omoni ndoki fobela ya mpe so omoni mpe mabe foloba. Mais awa balingi te moto aloba mabe oyo amoni, moto aloba vérité. Biso to continue ndenge wana te. Ngai sikoyo nazosala appel na peuple congolais mobimba na monde entier. Donc à partir le 20 juin, tokosala révolte, tokobengana Tshilombo ti makambo oyo te tosala lelo topi te. Donc ti le 30 juin, fin jour tozalaki indépendant, jour mpe tolibere Congo. Donc natie ta wana mpo leta oyo tokobanda à partir ya fin du mois. Soki tobandi kopréparer ndeni tokosala, ezali tokende nango mpe tomobilize peuple congolais nyonso, même na libanda, même wapi, même na diaspora. Base kozala na diaspora, basasi nyonso euta kuna, tosociété bango, tosola bango koma ndeni tokosala. Merci beaucoup. Je crois que le message est vécu. Merci que sozo raisonner bien. Natindaki élément moko boye. Nabi tanga yo yo otanga ti soki orapelaki nga mpe su te. Ça fait longtemps nayaka nango ebele, nasalaka soki 1000, eza dia awa yango. Soki tosala na ville, mais kote ta tosalaki yango so te. Soso tala portable ngo natinaki yango. Opération tosala ça. Très bien, tinaki yango, ozo comprendre. Babengaka yo, atindeli yango botami na yango. Fallait saba na avril, tokaki mpo na avril, esimaki te. Ok, je crois que message eleki. Oyo eza congolais lamuka, peuple congolais, totanga yango rapidement. Je crois eza mpe na lingala mwa mélange. Peuple congolais, nyonso oyo tozelaki na 5 ans ya Félix, mpona mabe oyo tomonaki epai ya Kabila, Félix asali kao na kao. Alors, na point de vue na ngai, partie ya Est e ekotikala jamais balkanisé. La République démocratique du Congo ne tombera jamais. Peuple congolais, mobilisons-nous pour chasser le régime incompétent, de promesses non réalisées, etc. Wana ezali projet oyo ekosalama le 20. À partir de Le 20 juin. Eza Le 20 juin oyo, peuple congolais esengeli atelema mpona kobenga na régime en place. Oh, selon yo, bilan eza zéro. Chaotique. Ok, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je crois que le message va bien passer. Un mot na bandeko oyo bakolanda yo, parce que tokomi na suka. Bon, peuple congolais, ngai na ye epai na bino, papa na bino, eya na bino, grand frère na bino, mwana na bino, nakopesa bino message. Donc naye kosenga bino mpo kotelema mpo na Congo. Bon, souffrance ezali, mais message oyo nazopesa bino, donc etali congolais nyonso tu. Mboka eza ya biso. Donc alobi peuple c'est universel. Donc biso totebi mpo tolibérer souffrance oyo toza nango, na mpasi toza nango, ndenge bandeko biso bazokufa na Est. Ezalaki na Est, elongwe, donc ekomi ntina na Kwamutu. Mpo na so alobi na Kwamutu, oyo esama na Kwamutu eza système oyo esalamaki na Mai Ndombe, na Yumbi. Yango sikoyo système ya oyo système ya Kabila, sikoyo système ya Félix oyo esama sikoyo na Kwamutu, c'est le même système. Mpona na Mai Ndombe ezalaki ka bato batiri, batiri neti koleko bakolo bunda nde mpe eza na mai ya Kwamutu, bateke na bayala, c'est même système. Alors sikoyo faut benga bato nyonso wana po peuple nyonso aza libéré. Merci beaucoup, Mwana Mboka. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Tozalaki na Mwana Mboka, Maître Sans Paquet. Tosoli maye matali ekolo Congo. Tosoli maye matali analyse ya marche oyo elekanaki mokolo mwa samedi, mpe sit-in oyo ezali prévu pour ce jeudi na bayi opposition. Messieurs, dames, merci na Kabouya derrière la caméra et à vous, chers abonnés d'Océan du Congo Télévision. Restez branchés. On se retrouve. Message mwana ba diaspora. Ok, on se retrouve prochainement. Tolanda message. Bon, nga na message moke ba diaspora, tu moment maître Tula Mboma, Lobi Mbatami, Waiza Bukitu, bino toza waza ba diaspora na France, na Belgique, États-Unis, bientôt je sera là na tokuta, tosala bloc, nakoya tosala bloc, nayebisa bino comment on peut faire mpona koaider peuple congolais. Napesi bino mbote, bozala bloc, bozala uni, bientôt na tokutana. Merci.